Ça va? Ndezi. Voilà. Journée passée bien? Epasse yango bien. Aobongisela yo te. Tout en forme? Eh, kasi leka nanu boye otala te. Ezala en forme te. Eza fin, hein? Olobi nini? Allez, zo très bien fait, nayoki deja nde ezoya mosala ekende bien. Ndenge ezoya namoni ozala danze na alors baluki nga te. Te, baluki yo te. Tiens, il n'est pas entré. Oh là, oh là, oh là, oh là, oh là. Oza na mopaya? Dis, mais kota, entre, entre, tu es chez toi. Nini otikali lokola mopaya moko boye? Hein? Entre, installe-toi. Fanda. Okotisa moto kaka boye na salite nyonso. Yo yebi ye te? Outi nini wapi na salite boye? Ata mwana mosala yango bongo tokozala na mwana mosala ya boye, bandako ekeseni te, chéri. Oyo mwana mosala ya bomengo. C'est mon ami de tout le temps, oyebi ye te? Ami na yo okozala na ami ya boye vraiment ya solo? Sanza, Sanza collègue na yango tosisaki na ye, c'est bien lui. Sanza collègue na yo? Oyebi ba Sanza boye? Eh. Sanza mpe ya solo? Nakosopugani quoi. Nalobaka na ngai bien, nalobaka na ngai okodiminuer, okodiminuer. Okomi lokola moto ya liboma boye. Oyebi soki tokutani na balabala ngai nakimaka kasi moto ya liboma te. Omoni monoko ndenge esukisaka bato. Mwasi ya mobange oyo okota ndako ya mobange lelo lisusu. Nalobaki na yo biloko ya kolia na Kisasa ekoma ya kota, bandako ko ekoma ya kopona biloko ya kolia ekotaka. Okokende boye na nzala, okende na nzala tala ndenge ozongeli. Ba jeune fille okumiselaki ngai wana basombeli yo bilamba te? Babongisi yo te? Eh. Ozalaka nde boye soki olati coupe. Eloko etikali eza matama na libumu. Il faut ekonda mpenza ti na suka po oyebaka ngai naza nani. Ih! Omoni moninga? Omoni moninga ndenge akoma? Bouti ne wapi o? Non mais azalaki na bureau. Na bureau boye ondimi ye boye bon soki PDG aye kokota na bureau aye kokota boye. Hein? Il faut oyebaka ndenge na yo na bango catégorie ekokani lisusu te hein? Hein chérie? Eh! Moi, je crois que tu es prêt. Au père de temps, c'est un ami. Après, tu disais quand même. Kasi bakofanda wapi? Na ndenge mpenza modele ya kofanda wapi na kati ya ndako? Akofanda na kiti esika. Kiti wapi? Kiti wapi? Tala na bakiti kaka ndenge ezali, biso bakofandela place nini? Naka tolia batikala so kotikala kaka. Enfin, semeki. Akozela na libanda. Semeki. Tozali ba. Benganga semeki te, benganga Madame Elombe. Madame Elombe, tozali bato. Na mokili, bozoba eyaka liboso, mayele eyaka sima. Ah, oyebi yango? Nayebi yango sikoyo. Donc, kokota nga na koti ya semeki, Madame Elombe, naye kosenga yo nde pardon, naye kosenga bolimbisi na mabe nyonso nasalaki yo et surtout na maloba mabe oyo nabimisaki dernier jour nazalaki awa. Il faut accepter le pardon, il est reconnaissant. Avouer tort na ye, le pardon, il accepte. Ata bongo, bongo soki akosalela ndenge nini? Akofandela ndenge nini na? Ayo tosukola te. Ça va l'accès na douche comme ça. Et c'est clair asukola. Douche wapi? Ake kaka boye, soki ozongi kaka nzela oboyeli wana, oke na droite. Eh? Okomona ndako ya papa Kapita eza wana, mwa ndako moko ya moke boye. Osengi ye katini, ozwi kaka mai na katini osukoli. Obosi akolata nini? Beti tala complet na nga mosusu wana oyo ya kala oyo nalingi natinda bato ya mboka, tu lui donnes ça. Elamba olobaki topesa papa Kapita oyo asalaka mosala ya butu wana, yango te omoni ke napesa ye. Ah oyo ya chez tricot ya vert na pantalon wana, ça va, pesa ye, pesa ye. Opesaki ye nano te? Te, napesaki ye te. Oh. Mosusu mpe yo. Et tu m'amènes une bière, hein? Ok. Senga mpe na savon. Eddie, cela moi d'urgence, comme ça tu viens, on continue à causer. Si tu l'as pesani, il va manger ce oiseau. Aza camarade na yo, naboyi te, mais il faut koyebaka mpe catégorie. Vraiment. Bon appétit, hein. Merci. Pareillement. Ok. Serre-toi et sens-toi à l'aise, bien à tu es chez toi. Hein? D'accord. Côté satire complexe, ata moke te, nous sommes des amis. Ok. Naza epai na ye, me kobosana mpe te ke catégorie ndenge naza koinsiste. Omoni, omoni sanza, omoni ndenge so otikali nsima na makambo nyonso, Elombe asako mokonzi na mosala. Ozomona kaka ndenge na ye, omoni ndenge akomi, ndenge azolata, ndenge akomi modèle mosusu. Okendeki na bureau na kasi omonaki eloko nini eza te. Eza te kelasi nyonso, makambo nyonso ezalaka ndenge moko ndenge ozoloba aza epai na ye. Tolia nanu, ce discours viendra après. Basikoyo wana awa. Eza betelo lisolo. Je crois pondu yango mingi, il y a de la viande là-bas. Oui. Yango mingi, mais mon cher. Namona yango kala. Faut nalia avec appétit. Na epa na yo ezi oza ndeko na nga. C'est la vie, hein. Moto ayaki awa, ozotuna mpe tro kaka balukaki yo te, yo baluki yo te. Ndenge ngam naza makambo, moto ayaki awa bien, Lutumba ayaki awa te. Président Simaro. Ayebi nzembo obanga baki bayemba biso, ayebi biso mama, ayebi biloko ya kobima wana solo mpo nde nzembo sheyebi nga na nayebi ténor lelo. Mais yo ozalaka moyimbi ya kala chorale. Bon, nzembo yango sikoyo ntango titre nini? Alobi nini? Ebo, donc couple ya Elombe Bomengo ebo. Yo moto opesi idée wana? Te, ye moko nde. Président Lutumba. Ayembisi. Ye na bainitiative. Yoka sikoyo ti nzembo yango ndenge ezokendelako. Nga sikoyo nazwi ténor: ebo, ebo, ebo. Yoka likambo. Couple balingana, baninga bolanda ndakisa ya ebo oyo ezalaki ala. Nayebi soki toseki awa na Lutumba, oyebi mpenza. Tala, nga na ngai tukutaka président po et qu'est-ce que c'est? Non, on ne regrette rien. Et dis, tika, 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 dis, tika. Madame va. Dis, nettoyer. Donc, on ne regrette rien. Continue, Kulia. Liaka misuni eza ebele. Eloko nazo regretter ya ndako, bampuku banani, oyebi oyo esalaka solo na ndako. Likombo là, ça fait rien. Dis, Sanza. Non, moi j'ai dit qu'on regretter, c'est rien ça. Misuni eza ebele wana, liaka komona yango mpe kala so balobi oyo bazoloba. Ah. Dis, bah, c'est le bien, tu te sers, hein? Sokolaka maboko mpo na moni kaka oso perdre l'habitude. Oyo balutu bakani ezalaka wana, soki ozozwa lisusu te na mokili mpo olia nango, ezalaka mpasi. Dis doucement. Même la bière, mais là on Sokola maboko, papa, lia na maboko ekosala. C'est mais na maboko po mela ngo te. Ah, mais il y a de l'eau là. Enfin, Ah. Me nayeli yo mai osokola maboko ti presse boye. Je suis en retard na makambo nyonso. Chéri, oyebi ko. Loba likambo ya président. Alobi toli nazopesa bino anga, nazoyemba bino, nayemba bato ebele, oyembi bango bakabwani, oyembi bango baswanaki, babundaki. Hein? Nga naza poète, so nayembi, nayembi, nalingi bofanda bino mibale, bozala kaka boye, makambo ya kokabwana eza te. Na biyango eloko nango kabola biso. Oui, président Lutumba. Ngai nayebisaki apesa texte wana na meka na koétudier yango, natia mpe mwa. Eza na makambo moko ya bien, bacommentaire moko kitoko na kati. Nayebi soki banguna na biso bakokima Kisasa te. Il faut ebeta. Ayemba banzembo ko, mais oyo ya couple bo. Te. Na chaîne stereo pamba. Mon cher, donc tozoli etape moko, faut topartage mpe bavie so lisolo faut tosola. Nga namoni nzembo wana lokola ebimi malamu, bosala bobimisa na omoni soki mbula elingi okoma na suka, periode babinaka Noël na bonne année, bomisi nzembo wana na periode ekosala succès. Et puis botia komona nga lokola témoin libala, sanza témoin libala, couple ebo comme ça. Nga lokola nasalaka rien, naza relationniste nango, nasala yango promotion. Okotika biso tranquille te, tosolola. Boza so baninga te, nayebi te soki ozobosana, kozozongela makambo bozalaka nango nde bozali kosala befulu. Okotaka lisolo bikotakota boye, ata kutu nani na stade, bato oyo bayambaka bale wana batiaka bango na esika yango te. Kaka outi epai mosusu, oyo oyambi a mokonzi te, papa. Loba likambo ya nzembo. Kasi yango te sikoyo. Alobi ya bamusicien bakota studio quand? Nga kutu natunaki, alobaki na nga alobi akoya, bosolola bino mibale, abi bosolola bino mibale mpo Yo na président. Ye aza vrai moto na nga te. Babilamba epa tailleur, ozwaki nyonso? Nazwaki mibale, mibale mosusu etikalaki. Tailleur wana compliqué mpenza, kutu natoki koswanisa na mwana ngai koyebi so te, pole mosusu obebisa journée na yo, natikeli yango. Mais moi atongi yango bien. Mibale wana atongi yango kitoko. Otikeli, atika kotonga, yo otikeli libe. Nasilikaki. Non, il faut récupérer, soit atongi te, orécupérer bilamba ya taille na ye mpe kozala. Eloko so opesi na taille na yo, bachange lisusu. Non, c'est à dire que baprêt à porter ozalaki wana, atonga baprêt à porter na mona ya fois passé. Semeki, nasengi bolimbisi te, semeki. Ah, ata cadeau ape melela mana kozwa te, semeki. Ofanda kuna, ofandela kuna mpo tosolola bien. Dis, mon cher, lisolo betelenga na bureau mpo na bourse, ozokende Poto, période hiver ezobanda. Est ce que vraiment okokosupporte malili wana? Hiver, mon cher, kebe ebomaka. Osimba combien wana tolinga bien. Nazoloba na yo bien ke boza lisusu catégorie moko te. Olingi kaka koparticipe na makambo na ye, olobi makambo ya bourse, chéri. Bourse eza epai na bino. Vanda nanu te, tobango telema likambo ya bourse, mais il faut en parler ndenge oyoki. Voilà, nazalaki na dossier mo na bureau, nalingaki yo okende trouver PDG, hein? Omekana koaccélère procédure, babourse mo eye, babourse mo fina nasala doctorat na Europe. Bon, nga na otenir nango mpo omoni so nasali doctorat, ekozala beaucoup mieux. Nazokamwa yo, tobundani na boye, osali baétude na yo, esili baétude wana, osilisi, sikoyo ozwi mbongo na yo mpe okomi no na place moko abi na mosala, okende ozala su monganga. Monganga kuna, eloko nini okozwa lelo? Koya kozonga, outi mpo toye kozonga boye, poste na yo bato mosusu bazwa, bagrade nyonso, soki bapromotion nyonso ekeye mpa bato mosusu. Makambo nganga euti wapi? Kasi yo moto ozoloba na ngai te. Docteur oyo nazoloba eza doctorat à titre académique. Donc wana naza licencié en droit, so nakie na préparé thèse na ngai, na abimi docteur. Mayele yango ozokende oluka yango kaka mpona nini? Bamosusu bango wana basilisaki baklasse nzela moko na yo, bazosala te. Bo bazosilisa bauniversité ndenge na ndenge, bazosala te. Yo ozosala, okomi déjà mokonzi, oza na nyonso, ozoluka kaka osala baétude mpo nini? Bourse yango eza ya couple? Te, nakokende na nga moko. Donc so akomi na préparé, nabengisi yo ye. Nani yango kuta kotikala? Nini, obanga otikala? Nga na kotikala te. Soki eza bourse mpona biso mibale, ça va, mais soki eza bourse ya yo moko wana, moyen te. Libala na biso ezali te ke oyo mosusu azala na mboka mosusu, mosusu azala na mboka mosusu. Libala na biso ezali, il faut tozala esika moko. Kotiaka zuwa liboso te. Zuwa te, mais te, mpona nini bongo oyo mwasi na nga akoma kofanda na Poto, yo otikali epai boye? Libala nini wana? Mais mobali akenda na Poto, be mwasi akenda, sukasuka bomonaka. Te, sukasuka te, ezalaka place moko. Kende mona PDG mpo likambo wana ekende liboso. Ka nayebisi yo te, soki ya biso mibale, ça va. Ya yo moko, nga nakoka kosala bilama ndenge wana. Mon cher, namoni barelation ko makasi na PDG, kobosana te makambo nanga mosala ye. Papa, tokimi yo na kokima, ozolandisa kaka makambo awa, oza à l'aise te. Totikeli yo biloko nyonso te, lia loso, lia fufu, lia ngulu, lia nini, eloko nini lisusu, pondu. Mela bière na yo oyo omelaka lisusu te. Eza occasion te. Ole boye lobi okoya kolia lisusu. Semo biso tokolela yo soki okufi semeki na souhaite yango te mais biso semeki biso wana. Di tika nanu wana kosala tosisa likambo. Ma chérie. Ya mutu moko te ngai nalingi tozalaka place moko biso mibale. Eloko koluka na mokili oyo eza te. Bientôt ba grade ezomata nango lisusu. Voilà, yo ozobanga pamba. Ngai alingi na kei, na préparer terrain, na tindeli yo billet. Avec billet tu as problème te, on a l'argent. Mais quand même na nayeba na nde toko obtenir ba document po yo. Nakomesana te kotikala nga moko. Eh, omesana moke moke. Mais ndenge wana bien, parce que soki oki otinda semeki billet eza bien, parce que soki otindi billet bamonaka oza étudiant moko sérieux, oza na mwasi, ba respecter couple wana, c'est bon. Surtout lokola balobi lia na maboko. Boni mpe boye na moto na yoko. Yo tika ye calme. Bilobela mpe boye, nzala epesaka bilobela. Akoma ndenge. Akoma oloba ntango ayaki na bureau aza kolenga. Oui, entre. Bongo so akosilisaka makambo nini nyonso. Bonjour papa. Bonjour jeune homme, ça va? Oui, ça va. Ah, c'est bon. Alors le couple. Ça va, jeune homme? Ça va un peu, papa. Ah, c'est bien. Alors ça va la vie? Le boulot et tout là, ça va? Oui, ça va, ça va. Ça marche. Et le PDG, ça va? Oui, ça va. Ça c'est bon ça. Et toi, tu bosses déjà? Non papa, je n'ai pas encore commencé. Mais qu'est-ce que tu attends? Parce que l'occasion, ce que mosala eza epai yo osalaka bo. Je suis prêt à commencer même aujourd'hui, hein. Ba dossier eza prêt nako déposer. Allez. C'est pas comme ça on dépose des Ya dossiers. Boye soki ozwi ye na mosala oza na problème, hein. Aza na bamalchance. Soki ozwi ye na mosala vraiment kombani okokufa. Bon, gentleman, naye mpo napesa yo mbongo na yo ya libala, hein, ya kopesa mpona kobala mwana nga. Je crois qu'on a tourné la page. J'ai déjà oublié. Ya na nalingi te mbongo na yo evanda na famille na nga pambapamba nde ozongisa yo. Ça va? Mbongo nga. Comme ça. Etika ngo kaka te. Non, c'est pas grave. Otika yango mpo yani eza mbongo na bino. Il faut ozongisa mbongo na moto. Monta mingi te, bongo esani. Eh, mais ezali symbole te. Soki osymbole yango makambo ekoki na yango te. C'est bon, la chance n'a pas tourné de ce côté-là. Orécupérer mbongo na nga, kotika mbongo na bino. C'est pas que na tomboki, non, naye kotia yango gentiment parce que namoni ke ezalaki chance na ye te. Bon, il fallait nazongisa mbongo ya bino quoi. Chérie, je crois ekoki kuna il faut nakende mosala, nazonga tour à midi. Je vais voir. Yo bozobima te? Te, nga azobima te. Boni loba okende kosala na plein midi lisusu. Papa, vous pouvez boire quelque chose? Bon, oui, je Vous allez vous asseoir. Ça va. Fais un peu vite. Merci beaucoup. À votre santé. Merci, madame. Toi, tu vas sortir, non? Oui, ça, on a un rendez-vous. Te, naza na rendez-vous te. Nalobaki no nasala ngotaki pa tailleur. Azokende mosala, il faut nakutana na PDG. Papa, namoni oza na telesele, je peux appeler nami na Gombe mpona Bafutelaka yango mbongo te, bongo ezofele ndenge ezali wana, Hein? Ah, sanza azala na mokalme te, kozanga ekomi so bilobela boye. Ça vaut plus la peine. Non, Massoute, je vais m'excuser demain. Oh. Pour moi, j'ai vraiment pas, je suis disponible, hein, je perds mon temps, quoi. Mais la vie, c'est ça, hein. La vie, c'est un mélange de tout. Tantôt, ils ont na likolo, tantôt, ils ont na se. Hein, je ne faut savoir accepter le coup, hein. Comme on dit, il faut savoir encaisser. Yo namona wapi? Nga? Okoyi na quartier nini na fait? Je veux dire, okoyi ba zone nini, quelque chose comme ça. Aza mwana Njili. Oh. Oh, okoyi na Njili? Ah. Na quartier nini? Mpo ya nini yo? Eh, naotuna. Quartier 7? Na babaki. Sokende mosika. Te, en fait, nazotuna. Oyebi nga. Nazomona on dirait. Na quartier commercial. Quartier commercial, balabala nde naotuna. Te, quartier commercial kati. Eza na balabala te. Ba numéro kaka. Oh. Fille oyo azo, fille moko azovanda na coin pembeni ya ndako etage wana. Eza yo te par hasard? Bon, otangi nano. Na ndako moko couleur verte. Eh bon. Otangi wapi? Natangi n'importe. Bomengo, je pense que il faut salela bilamba nano ki po ekauka. Hein? Nasolola nani? Mais oui, mais sala moi rapide, j'ai eza au point. Otangi ne pomme. Oyebi nga? Ah, mais le monde est petit. Tiens, tiens, viens. Est-ce que yendeka matsevani te? Eh, namoni sikoyo. Yo nine te. Neyo. Ih, maye. Atika mokili. Biloko ezolumba solo ezosika. Kinotala yango kaka. Kinotala biloko na Tika, tika, tika. Engoda biloko. Kana eza. Oyebi ninga abala nga te. Alinga bala aussi le passé, le passé. Maye. Oyebi biso moko tata mwasi alandaka biso ti tokimi bango tomati likolo ya nzete. Nine. Tata mwasi abandi kobamba biso mabanga. Me tobalanaka na biso, tata mwasi azoboya ngai, yo ngai naza ekolo mosusu. Asi akufa. Akufa? Akufa, abelaki mwa mingi bon. Nzambe Tata azwi ye, mwasi. mais ah, mais mokili eza moke. Okoma kosala wapi yo? Naza na société moko boye, administrateur, directeur financier. Ah, oluka moninga te. Ah, likambo. Bongo nayebi pa okoma mama. Hein? Bongo omoni. Okanisa mpe nanu bomwana te. C'est ça. Nde mokili. Garçon totamba ne wana mosusu. Eh, Ye asala kutu maison à lavage te. Ya solo. Ah, 35 minutes. Ye asala. Ya ye nde. Eh. Bon, Elombe. copain na nga mosusu wana Frank wana. Eh. Ye akoma journaliste naza. Eh. Luiziko? Eh. Bon. Angèle mpe akoma journaliste. Okoyebisa bango tokutanaki. Eh. Angèle akoma journaliste. Soki okanisi na parti Ya rien à faire. Masolo wana eloko mosusu asala eza te. Bozomona Jeff, wana koma monene wana. Eh. Kolobise, ye aza na banque, disa ye. Obetela bango lisolo. Mami mokili. Ebongo asi. Bomengo, bomengo, mais enfin, nakoloba combien de fois? Hein? Hein? Ozo biloko ozozika te, ozoka te. Nalobaki otala yango kaka te kosala. Kende kotala débranché dika quand même. Alombi moninga. Donc, masolo pam pam olekisa makambo ya kala, kasi ozomona te ke soki okutani mpe na Je motu m'en fous, omonana moi, je m'en fous, na besoin ya pam pam na te na okende ngo. Oh. Je m'en balance. Otamoni asi wana akenda. Ah, akende poto te. Eh, Eh, asi avoyage, hein? Eh, na ye na Stéphanie mpe, Stéphanie mpe abala, azali na poto. Oh. Eh. Ah, mokili ya moke, hein? Solo pa watakufa. Bakufa bakutanaka. Tokutani lisusu. Aye. Mokili eza moke. Ne. Osala likambo yango. Surtout likambo ya ekala nzete. Bon, oyo okende kobambana na terrasse kasi. Bon. Ah. Totaleka ladiola. Nauti na Bumba, nauti na Bumba, nauti Bumba, na ye, nayoki, nameki, mana primis ekeseni. Malafu mameni ndwingi kanji primis no kimweni ku formule yoyo ne kweba bakili yawe ni muli mamengi ndwini kilini tanga munkumbu kanji no primis kimakinkaka muli amu formule yo kize kukwetukili. La prémisse, il y a que autre chose dit, il y a que plaisir, autre chose pour ma prémisse. Boboma nga te na ndenge na pona oyo yanga famille mpo ya biso bana Njili, soki oyo te wapi lisusu? Primise eza eloko mosusu lokola na pona yango kaka primise ya. Nyonso nini oyo oyoka wa? Solo nini? Ah, mindondo. Eh? Osuki lisusu ndenge nini ko? Lamuka nanu. Lamuka. Vanda. Tia mokolo. Tia makolo bien. Lala boye. Eh, yebisa ngo osubeli nini? Eh, mindondo. Osubi kobebaka misu te ko. Oyebi ke ezopesaka kanda ndenge oza na. Osubeli nini? Mindondo. Okanga ata mbanga te vraiment na bandi musala banda tongo. 12 heures yango nanu nasilisi te. Na temps kutu te natia soin eza te. Eh nga na omona makambo ozo sala vraiment mindondo. Nga aza mua musala na kati ya ndako. Tata abima na tongo atikela nga combien? Otutaki tolo te yo na maman na yo libala ba tata na yo ba kai lelo okomi kizengi ndenge oza na oza kizengi eh mobali no sikoyo kuna na libala aza bien te nga na kimisi maman na libala sikoyo po nga mona pasi ndenge oza na biso lelo ko na tongo na pongisi tapis sikoyo soki kozala kiti okosuba okosiba masuba na yo mona oyebi yo ozo sakana nga eh okosimba yango nazoyebisa nga aza mwa mosala na yo te ozalaki loba o mabala mabala ozalaki kobalabala ah ozoloba libala so bazobiso mwana moke azalaka soki na libala toyokaki te nga nakomi mwana mosala na kati ndako okosimba mpe ozwa correction mbala nsima osubi oyebi kopamba. Sakana nga ndenge wana te. Hey, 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 c'est quoi ça? Hein? Nini boye? Papa na osali massage na libo. Massage yo bito mtazo bela zo osali massage ya nini wana? Na mabole tikuna osali massage? Hein? Oh. Voilà, massage ndio ozo pakole basuba na maboko nde massage osala mwana. Hein? Oyebi te aza moto bana ozosala nde wana. Mpo nga mpe nasi nalembi na nga mindondo aza grande fille nakomi mpe koyoka mposa nazonga mpa na biso. Tala, Bizeti. Oyo aza ndeko na yo hein omoni etat aza nango par rapport na ndenge ozala liboso eza so ndenge wana te soki omoni bolingo aza kobela hein ya wana alingi osalisaka ye eza te otobokaka na ye bozo bokomisa lisusu neti malheureuse moko boye hein bokoki ozwela ngai torchon na raclette kamata ye kino change bilamba. Esili mama esili. Donc obetaki ye. Bonjour, Semeki. Oh, Semeki, bonjour. Boni. Malamu. Ofandi yango? Nini ozobela? Te. Mais ndeni okomi boye? Ah. On dirait moto oza problème, on dirait euh, olali na matanga ou bien? Ah, bapasi ya mokili kaka Semeki. Bon, Semeki, sikoyo oza wapi? Ovanda wapi? Naza nanga pene na esika kovanda ya sili te, naya kaka ndenge wana. Nga comprendre te, nauti mosala na ye un jour balobi na nga bon osiliki okangi biloko na okei. Ezali na problème nini? Ti sikoyo nayebaka te pourquoi okendeki. Semeki ya solo ozoloba oyebi te ke mpo nini nga nakenda? Non mais nayeba bongo natuna yo wana tozo jouer au jeu d'enfant ou bien nini? Hein? Nga nazo kamwa na moni kaka lelo epuis okomi sante ndenge ozali wana. Kasi nionso mpo na yo te. Proprete penza eza te mpo na nga ndenge. Ah. Ozo kamwisa nga mpo soki na longwa na ndako eza mpo na yo ou bien ozo sala semblant oyebi mais olingi koyeba te. Mpo awa na ndako yaya alobaki yo ozo lobisa ye te, osokipaka na ye lisusu te, okomaki kaka ko s'interesser na ngai. Batu na quartier bazo loba makambo ebele boye na boye donc akomaki kotia ba idee ke nga naza na yo problème boye yanga nalobaki na nga malamu nabima na ndaku na ye nga abimaki na ndaku de na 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 ngai moko te ye moto alobaki na nga ke nabima ye moto abimisaki nga. Ah bon? Enfin nazo kamwa yo moto oyebisi nga ti sikoyo nayebaka te ke olongwaki na ndaku pona problème wana mais c'est c'est un peu anormal ke tozala esika moko na ndaku moko tozalaka trois personnes nalobisaka yo te hein c'est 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 anormal. Non mais loba peut-etre boza na problème na bino mosusu na ndenge ya famille hein parce que je ne peux pas croire que na problème kaka le fait que na solisi yo semeki na nga ekoma ndenge ezali wana. Tokokaki kozala nango ye aza lokola mama na ngai ye moto abokoli ngai problème nini ngai na ye tokokaki kozala nango ndenge nayebisi yo wana kaka ndenge ezalaki. Ah, mais en tout cas j'ai de la peine à croire que babengani yo kaka simplement mpo ngai nasolisaki yo. Po soki na solisi yo te yo asemeki na nga boko interprete yango ndenge nini? Que nalingaka famille ya mwasi na nga te et ainsi de suite. Hum? Abimaki. Enfin. Chérie, yekala. Yekala. Hmm? Mabele. Nalobaka nini mabele okomi boye? Nobaki saso bato baza na pasi, bato mingi te baza lokola biso ba Etats-Unis oyo. Hein? Tozala kaka esika moko, ba armes nyonso ekoka mabele. Ndako nini oyo okomona biloko ya kolia mikolo nyonso lokola epai na biso awa? Omoni ndenge ekomi? Hum? Elamba ekomi ya kizoba zoba boye? Maloba boni obimiselaki ngai awa? Ngai moto nabokoli yo banda bomwana na yo, nakoma mama na yo, otikali kosukola ngai awa. Lelo ozongi wapi? Hum? Mboka eza na pasi ye mabele, ce n'est pas n'importe qui oyo akokaka vie lokola biso tozokoka yango. Toza mingi te mama. Biso tozobeta tolo na kisasa oyo mama. Soki kotoboka nde ezo nani tolo etoboka. Ozoyoka? Tala ndenge okomi. Mama na ngai, oyebi te ke misuni eza ya koluka na kisasa oyo? Nani yango azokoka su mokili oyo soki biso ba oyo te? Eh! Cherie, yo moto okozua ye? Po aloba nini? Ozolia na avance. Hein? C'est quelle heure ça? Eh? Heure nini oyo? D'habitude ozonga lelo oyo. De okomi na comportement mona o comprendre te, tu sors, tu vas où tu veux, ozozonga lelo olingi, ça veut dire quoi ça? Hein? Ou oza mwasi ya libala, oza mwasi ya ndumba. Otambola nde olingi. Okobima awa sans permission, ozokende bipai oyo nga nayebi te. Et tu viens otuna nga soki nga munaye nao. Nalokoti ye. Keba nao hein. Hein, tu, tu te crois où toi? Hmm? Okosi lobi, epai okomi lokuta. Ozoba te nazolanda makambo no moke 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 moke. Okosi nga lobi, non, oke ozwa taba epai Simon. Na Gambela okeyi te, nakutani na Simon amonaki yo te. Avant hier okosi okende Gambela ozwa ngulu epa epa Anto. Tokutani na ye amonaki yo te. Ozoba te que bisika nionso ozokosa nga nazoleka ko verifier. Mouvement obandi ti nakoyeba qu'est-ce qui se passe. Ozoka nga bomengo? Je ne suis pas dupe. Nako finir par comprendre eloko nini ezoleka. Depuis ce dernier temps okomi ba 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 jeux de cache cache ya eloko ezanga tina. Et puis obosani que lelo obengisaki bato bazalaki na jour ya mariage na biso bazala o recevoir bango. Est-ce que ozalaki? Ya Maurice ya Cafe de la Funa aye oyebi bien que moto obengisaki ye oza te. Paul Fikipo awuti aeroport aye non seulement que moyen ko recevoir bango eza te mais yo puisque obimi Miss 95 Kinshasa bon il faut otambola ba ndako nionso bamona que Bomengo ye wana atamboli aye na ndako na biso. C'est quoi ça? Oza mwasi ya libala place no eza ndako. Sikoyo nga mobali na ye nazelaka yo depuis nakomaki je ne suis ni servi ni eloko moko na kati ya ndako. Donc nakomi ozela yo mobali na nga okende mosala c'est ça? Bomengo je te tiens à l'œil okokosa nga te je te dis okosa je sens quelque chose nazoyoka solo eloko moko ya mabe ezoya na horizon okokosa nga te et je verrai clair na likambo nioso ba mouvement wana okomi nango je finirai par tout savoir et tout finit par se savoir okokosa nga te. Maloba nyonso wana ozosilisa nakokosa yo te, ngai nanu nalobi na eloko te. Nakendeki nzela ya mabe te, nazalaki wapi? Nakoki koluka kaka bonheur na biso mibale te. Na bonheur na biso tango ozo epuis oza solo ya masanga mikolo nyonso okomi soki ozongi solo ya masanga. Nameli masanga place ya mabe te, nameli masanga kaka epai ya PDG. Ça va, yebisa c'est ça, yebisa president Lutumba que bon na nzembo osaleli biso ya couple ebo Conseil opesaki na landi yango te nakoma na nga kolangwa nakoma kozonga ndaku quand je veux na tosa lisusu mobali na nga te comme ça tolanda bisika nionso basomba bande wana to tumba yango fini c'est ça yango ozo linga te. Nazo tosa yo cherie nazo yebisa yo ke nawuti epai ya mosusu te masanga wana nameli yango na bureau ya PDG lokola ayebi ke nga nalinga na nga molangi l'heure nakomi apesi ngai nani molangi na nga masanga nabandi komela nameli pamba te nakendeki kuna pamba te nakendeki pona problème na yo te. Problème na yo oyo ya nini oyo ya bourse wana olobaki na ngai yango wana nakendeki kofandela ye lelo a accorder pe bourse yango bongo sikoyo mabe nini ozomona nga awuti nzela ya mabe te. Accorder bourse ça veut dire quoi? Kasi ndenge olobaki ozokende te. Sikoyo a accorder po biso mibale tokende? Bongo nga nakende kotanga nga nakotaka classe po nakende kotanga ba classe na bino wana ya milayi milayi wana. Ah bon, ça va. Yo olobaki na nga nini? Bourse pona yo moko te. Kende yebisa PDG s'il faudra que nakende nga moko, je ne pars plus. Eh. Bourse wana kende pesa ye ye moko PDG akende kotanga. Parce que nanu ake te nakoma mona mouvement moko louche na ndako nazo comprendre te. Eh, bongo so nakei alors okoma bon ndenge ozolinga libertinage na kati ya ndako. Lokola mpe okende te, nga mpe nasepeli na nga te. Bongo nga nde nalingaki natikala? Nga mpe nazalaki kosepela na nga kotikala te. Soki nakendeki kuna kaka kosengela yo bourse wana, mpo namonaki ke ozalaki lisusu à l'aise te, ozalaki kosepela te, ozalaki mawa mawa. Nga nalingaka te makambo esala yo pasi. Soki likambo esali yo pasi, en tout cas faut nasala tout mpo ozala à l'aise. Omoni, yango wana nakendeki epa PDG. Nga mpe nazalaki na nga na posa okende te. Eh, yo zuwa makasi boye. Ozo lela? Hein chérie? Kende omela masanga. Kende continue omela masanga comme ça tango okolangwa oye kotuna nga soki na olela. Ya na nde. Kende komela masanga nalobi na yo boni? Nasala yo nini makemba? Ya ko chérie. Chérie ya moto. Kende langwa lala nanu soki pongi kwiti esili yo bongo otuna nga. Nayebi eloko ozolinga wana. Nayebi yo bien. Semeki kasi oboyi bourse yango mpo nini? Oyo okende kaka okende continuer ba cours na eza kaka bien te. Omoni ye pe ndenge azalaka na makambo nde lokola kutu ye tovandela ye mosusu aya kokanisa te onga nalobi no nini eye kobenda su ba mindondo mosusu. Mabele likambo etali grande soeur na yo na ngai etali biso mibale. Oza semeki vanda bongo kokota te yoka kaka na matoyi tala na misu. Ngambo na boyi bourse na okende lisusu te. Parce que comportement na comportement grande sœur na abandi ko ko afficher depuis ba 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 dernier jour oyo na mona suspect. Mobali moko te akondima biloko ya ndenge wana. Obimi oye kozonga na swa masanga. Esalema wapi? Et puis ezolandana successivement mikolo oyo. Naza dupe te, naza zoba te. Oncle limbisa nga kaka nakasaki kaka nalobi kaka po ye azalaka ni ba mindondo ebele ebele. Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Avant la véritable ambiance, qu'est-ce qu'il faut boire? Le repas, le boire, le Amstel, ils sont joyeux. Amstel, faire ambiance, ma chérie, va danser. Sans caprice. Ah, y'a Amstel. C'est l'ambiance. La vraie ambiance, la vraie bière, c'est Amstel. Autour du tam-tam, Amstel fait danser. Mon amour fait voir, ce batteur, il assoit. La bière qui donne tout l'amour dans l'ambiance. Amstel, qui fait bouger l'ambiance, c'est Amstel. Amstel, super. Bouger Amstel bien. Vive Amstel, super ambiance Amstel. Amstel bière, c'est l'ambiance totale. C'est l'ambiance totale. Oh, madame. Maintenant, je vais faire, on va prendre quelque chose là. On va faire les arts à place, les arts. Madame, oui, puis na nga nazomela ambiance totale. Dis comment on a bien dormi ici? Bah oui, on se défend. La femme bien dormi? Un peu. Mais il y a une petite évolution là. Ça va, ça ira. Ça ira. C'est bien, on a ça va. Oui, c'est tout ça bien. Ça va. Ah, ça c'est la vie, hein. Vie, Zaka. Aussi. Ah, tu prends aussi l'ambiance totale. C'est bien, madame. Bière, on aimerait qu'on a poto, on a train. Ah. Ça se voit un peu partout. Mais c'est bien universel. Ah, c'est ce que je voulais dire. Elle est Parce qu'international, ça peut se prendre à côté ici. Ouais. Et... Parce que une bière qui déborde les frontières, là, on peut la prendre. À votre santé. Merci. Bon, alors, monsieur Koudi. Oui. Un semblant de divorce ou comment, puisque moi je n'arrive pas à comprendre. Munisiko tango toyaka mama nzela aza koservir biso, maintenant elle est partie. Un semblant de divorce ou bien? Non, c'est pas un semblant, PDG. Gaffe à commettre une humiliation à vivre. Ça, c'est, je n'accepte pas dans ma vie. Hein. Bah, humilier nga devant le PDG, là, devant mes invités. Et non, non. Ça, je pardonne difficilement. Le PDG, si ça ne dépendait que de moi, le mariage est à terre. Mais scandale, parce que moi, j'ai refusé que moi, je parents n'a été libérés na reportant jusqu'à ce que parents vont et comme la mwasi na ngai ah moi na tu chance na ye nabi mais mwana mobali oyo auti kosala kaka 6 mois ya mosala et 6 mois il n'a pas encore l'expérience de la vie na vivre ntango na ye te surtout que aza na voiture ah te moto azwi chance na ye et voilà oyo koyoka na ba petit délinquant moko boye so bazwi wapi. Mais tu as vu là dans la présentation oyo kuna noko et noko on n'arrive pas à dire qu'il y a noko oh tata tata leki tout ça là donc entre eux c'est dans le bas bon nous sommes aussi dans l'Équateur et les garçons et vient de Bandundu tout de bongo nyonso wana mama papa oza koincrimine kaka mama na faute wana. Puisque c'est elle qui a accepté qu'il y ait. Moi, je voulais reporter, madame. Ouais, qu'on reporter, bien sûr, mais talaka nanu. Ata ba parents ne bazalaki papa kweli. Mutu soki aza escroc, aza kaka escroc. Il n'est pas dit que soki mutu ba parents ne baza sur place nde atiki ba aventure na ye. Aventurier nde mwana mobali. Et on pouvait éviter le pire. C'est-à-dire que problème na ye, Monzele a voulu précipiter le mariage. Non, c'est ça son problème. Mwana mwasi mutu aye kopresente mobali na ye. Mama pe na esengo azwi bokilo, mama aza na faute. On ne peut pas vérifier. Bokilo wana so aza ndenge nini? Sikoyo omoni ndenge ozotika na ndako boye, misala nyonso kaka yo, makambo nyonso kaka yo, ozomona yango malamu. Tika mama azonga na place. Bon, de toutes les façons, oyebi que raison vraiment mpona korepudier mwasi na ye, soki ozwi ye en flagrant délit d'adultère, c'est-à-dire soki ozwi ye na ekobo. En dehors de ça, moi je ne trouve pas de raison. Raison moko eza te. Maintenant, je ne sais pas comment vous gérez cette situation. Monzela accueilli, maintenant l'enfant est resté seul. Je ne sais pas, une grande fille, comment tu t'arranges pour bongisa ye, soki. Mais les gens qui sont restés veufs, comment ils vivent? Ah. Mais c'est la force de la nature. On les a comme sous. Mais oh, vraiment, raison, ozo pesa pona eza valable te ata yo moko. Sikoyo nayebi ke sikoyo akepa ya Ndeko na ye Chéri Samba, mais kuna nayebi ke pondu mpe kozanga te, mais sa place n'est pas là, sa place c'est ici. Mais c'est sa faute, soki ayebaki ke place na ezali awa, il fallait commettre l'erreur wana te, ko forcer note na moto aza aventurier. Boyebi ke Nzambe bayebi kobongisa makambo mosusu, ntango mosusu soki akendeki kuna, peut-être bolingi ko vivre le pire encore. Ntango esalami ndenge wana, espérons la fille est encore jeune. Mais vous voyez l'état oyo mwana nga aza nango sikoyo, baconséquence ya baaventure wana. Faut toujours prier, on sait pas ako recouvrer santé na ye, pas de problème. Bon madame, naza mpe na ba Boni sikoyo tozo fête 20e anniversaire ya mariage na biso, sikoyo oya yo moko. Ah mais c'est bientôt dans 2 semaines. Mais je vais m'organiser. Pourquoi c'est pas Attendez, attendez. Je veux voir ce que ba nini ezali, hein? Bakaye na sol. Comme ça madame asala so mwa ndambo ndambo. Toi, tu adores les cailles. Oyo mosikwili te. Kasi ye te. Oyo mwasi oyo ndenge namoni quelque part. Yo mpe ndenge oyebi mwasi oyo te, moto aseme désordre awa, mwasi oyo te, oyo tata mwasi oyo mokolo ya makambo ye wana te. Mais finalement directeur na yo aza na makambo awa, aza koboya mama awa epai boye, baza foto na tata mwasi yango mokolo makambo. Nga nazo comprendre su te. Eza ye na coiffure na ye wana. Etikali eza 5 hein, madame, 5 ka eza kuna. Bon, so olingi ocréer biso ata sol, eza sol, eza nde mwa mingi. Emonani ke yo oliaka eloko mosusu te, kaka yango. Eza nde goût. Moi biso moko badi mwa ambiance moko odi kai na kati ozokali ya kokalinga. Kasi lexi. Directeur, na comprendre te, oyo photo ya kala, oyo ya sikoyo? Oyo biso. Ya mokolo yango ya mariage yango. Non, c'est pas longtemps, ça c'est une vieille copine, hein, d'enfance. Oh. Oui, c'est après que je me suis rendu compte que tokolani na quartier. Vraiment compliqué, hein? Mais oyo aya kosemer désordre eza ye te? Tout à fait. Mais nde c'est une vieille copine finalement. Oh, ça, c'est drôle ça. Oh, bon. Comment vous pouvez vous arranger okende kokanga mafoto na motu oyo aye kosemer désordre awa na kati ya fête? Moi, je n'arrive pas à comprendre. Il y a des choses qui sont difficiles à expliquer. Difficile ndenge, parce que moto vraiment aye kotroubler foyer na yo mpe ntina makambo okomi nango boye, nsima nango bokomi na bafoto parce que c'est une vieille copine wana, tozomona yango louche, hein? C'est ça, c'est ce que j'ai dit que il n'est pas facile d'expliquer bon, tout. Ye olimbisi ye quand même. Parce que ayaki Oyo eza ka mosusu. Eza ka mosusu te, parce que ayaki kosala mobulu awa, makambo nyonso mwana akomi nango, c'est à cause d'elle. Alors sikoyo limbisa mpe mama bana. Madame, ça nini oyo? Finalement nga na kozala libela na libela te, mokolo place fo azala po ya kosala mosala. Ye nanu banini oyo? Kasi te. Basol, totala nanu soki loboko no ezalaka ndenge ezalaka. Mais en tout cas, monsieur le directeur, il faut arranger parce que Oui, mais en attendant, comprenez, sincèrement, ngai mpenza je n'arrive pas à me contenir na situation wana. Humiliation, c'est vraiment pas mon genre. Non, eza problème. On va voir ça, on va voir ça. Ozokumisa ngai. Elamba yo tuka esu aye na ndako te. Oyebisela soki eleki okomi ka bilobela moko ozoloba ndiri oza na motu. Oyebi ngai sikoyo nazobongisa mesi nao comprendre ngai zoba moto mosusu aye natala nazomona natala nzoto te bandeko nzoto ekoki makambo mikolo oyo ememisa bato ya ngamba e mama. Ya mpe mikolo basorti eleki e ya solo te. Semeki azosilika-sika, bazosilika pamba te. Nazoyoka bino na butu ndenge bozosala mingo soki oyekaka bamakelele, badiscussion, nazoyoka bino te. Tika na kobima, oyebi aza quand même moto omoni mposa ayebona mpo koza te. Le mosusu na bamidi oza te, omoniki eza mabe te. Omona bongo te, mabeli. Nasala nini mama? Nasala nini? So moninga nakomi kaka kolobaloba boye, koningana ningana mpo na nini mama? Nzoto ezomemisa bato bangambo te, mabeli. Nzoto ezomemisa bato bangambo na nzela. Nayebi te soki eloko nini nasali. Oyoki naleka boye, mibali bazolanda, nasala boye, nayebi te. Ndeko nanga, nakomi na pasi ko, nayebi te soki talaka na fete, talaka na change, nazoki mwana moke. Nayebi te, nga nazomona kaka ndenge moko. Boni ko yo ozalaka so likambo elingi esepelisa moninga, kombo na yo kaka mabe. Telema mosusu kala ozalaki moke, bo sikoyo okoma monene, mosusu bamonako te. Bilobi ke bachance oyo naza nango mikolo, ata nazalaki mwana moke nazalaki yango boye te. Nzambe eleki na ngai, so naleki kaka boye, kobima kaka, nazobima na lopango ko, so nabimi kaka boye, tala miso ya bato mingi ezolanda ngai, mibali na bavoiture na makolo, bana mike, bamikolo. Mais mikolo eza tembe te mama, nazoyebisa yo, eza likambo ya kokamwa ko. Ozomona yango bien. Chance kasi te, mabele. Chance wapi? Mama, nasala nini? Mibali balandaka na ndenge ebele, ezobenga yango chance? Eza chance. Oyebi mabele, nazokutana bato ya ndenge na ndenge. Wana bademo yango chance. Mabele. Il faut sambela, eza malamu. Mokolo nake na beach, ozoyoka, nake kaka na beach Ngobila oyo. Mama, namonaka na nsima nanga bazobenga ye nga minani yango, nabaluka boye mama, bambongo etondi na nsima ko. Unga nalingi yo kaka, tuka ndenge ozotambola mpenza, nazolula yo mpenza, moyen te, tokende kaka komela masanga. Naboya, nakei boye, mabele, badollar place yango, toke boye, bato nyonso miso kaka epai na ngai te. Naye komona mobali moko boye, alobi: "Mama, yo olobi nini? Yo mère bamoyen." Ngai bien, ngai mère bamoyen. Alobi: "Ngai na kochange yo kombo, okoma mama bonheur." Oyoki ya solo te o Andre Sungwe, nakobongisa yo, naza na mbongo. Ngai nabonga kala papa, nabonga kala. Oyoki, ayebi ozokamwisa ngai na age na yo, kitoko boye. Ngai bi normal ndeni mama, mibali nazosala mibali boye na banzela te, moyen te, bakosopana mpena lokola matanga mbula te mibali. Bazobeta porte. Totala te mama, nakosila te. Oyebike na famille totalaka yo na samedi, ye kutu nayoki so babalaki yesu mokolo poso abalaki, totia bino kombo te. Kasi beboka pilipili te mama. Esilaka solo. Kaka bon, nasila mokolo nini mama? Nazali za na mitala nano soki nabongi ndenge nini. Ozwi mopaya bien maye, bien maye oye. Bongo ndenge okomi lokola mobeso. Ya solo, olobaki na kutu mpo nini mokolo wana? Olobaki na kutu likambo nini? Nabetelaki leki nanga lisolo te. En tout cas yo mpenza. Nabi okomi sophistiqué boye, likambo nini? Nayebisi mabele, ngabi nakutani na moto moko boye, abengi nga kombo mosusu, na bando expliquer, nazokoka nango soki sophique. Sophistiqué petit. Te, lero oyo azalaka te, ngai nayebisaki yo te, ye mpona komona ye ba 16 h 16 h 30. Ok. Mabele, mabele. Yaya. Toyambi mopaya te vraiment, yebi mpa makambo osalaki mokolo wana. Ebebiko. Nakomi ya matata ndenge wana, atomboki mabe. Kasi toza na mopaya, tuna so akomela nini te, ozoyeba ye te. Te. Vraiment azoyeba lisusu. Non. Nde tozalaka bana mike. Sikoyo mokolo mosusu oyo, mokolo asuka mpenza oyaki epai na biso, ale tata mwasi abandi koya boye ti tobombami likolo ya nzete nani. Pianga ambiance totale. Tobombami likolo ya nzete, ye sikoyo abandi obamba biso mabanga, oyebi lisusu. Makoli. Bandongo bando mabele te. Akoli. Vraiment. Ba na biso ya quartier na bomwana. Oyebi moto alobaki na nga mo wana, loba yango lisusu mo yango. Sophistiqué. Eh, ye eza obenga yango bongo. Azo comprendre mo yango te, nga na ko expliquer te, nga moko boye donc nazo expliquer, azo comprendre yango te. Mais boye afingaki nga te, nga alobi te, akumisi yo te. Oyo eza molangi. Eza molangi. Kasi mokwana yo moto opesaki nga yango, namelaki yango te. Oyo nde ezalaki elengi boye. Yango ambiance yango ezalaki total mokolo wana. Baye amemisika ngambo. Mama bakolemba biso na Kinshasa oyo. Bon. Yebisaka na nga, nayebisaki yo. Kasi nayebisaki yo te. Nayebisaki yo proposition na ngai. Nayokaki yango. Omoni vie mayen, touti kobalana kala te. Na petit wana. Eh, kobengaka petit te, eza mobali. Toyebi mobali azalaka moke te, eh. Mobali azalaka mobali. Azalaka petit. Te. Omoni touti kobalana kala mingi te. Onakende kaka kodeklare nini divorce. Eza nango pe na motif moko te. Donc sikoyo ata yo moko, bato bakomonaka ndenge nini? Hum? Nga nayebi te soki ozo comprendre, ozo comprendre ngai to ozo mona ndenge petit wana azali. Vieux Maye, nayebi te, tozo bima na biso te, ndenge tozo bima wana ekosala nini? Est ce que ye akoyeba? Ye aza na experience mingi te hein. Ça c'est pour les Yo kasi mwana mobali lokola ye penza akoki kokanga nga na likambo? Akokanga nga te. Yeba na tala. Nayeba heure nazongaka, nayebi makambo nini nyonso, donc akokanga nga te. Nini eyoka nanu hein? Na ye natemi na coin. Yo ye okuti nga na coin toke, est ce que eza na rang na nga penza wana? Na coin te, ba rendez-vous neti ndenge tozalaki na biso na restaurant, tokozala na biso na nganda. Ba rendez-vous wana ça c'est pour des gens qui ne sont pas posés. Ah, vieux Maï. Moi je suis un homme posé, oza posé. Pour tout ça, ba biloko ndenge wana. Ça c'est pour le petit. C'est à prendre ou à laisser, hein, soki olingi odeside. Nayebi boye te. Nga nasi na ndimi na ngai. Nasi na ndimi mais natala nanu soki ndenge nini nakobandela. Ndenge akobandela. Te. Chérie. Oui. Omoneli nga nini dossier mona tikali kwa mbeto wana? Nakanisi eza kaka. Alors ça va jeune homme? Non, reste ici. Reste ici. Nalandi kaka nakofanda. Libomengo. Nasimbi ba document oyo. C'est pas possible. Dossier opesa PDG ekomi fracassé boye. Ezalaki boye. Ezalaki boye. Tikoma bon moto moko asimbi te, oza yo moko. Premièrement, chambre etondi zelo na bokomboli te, ndako ezaka ndenge ezali boye. C'est ça. Ndako bakomboli. Bakomboli mais ezomonana eza propre te. Donc le temps kosala mosala ovandi ozolekisa ntango na kosololaka so masolo nini? Dossier na kopesa PDG bofracasse boye et puis ezali détaché te. Kuna alingi akota na chambre, tozala mpe na mwana kuna. Mais c'est ça le temps ya yo esengeli okipe ndako, bamasolo ezanga ntina. Ozo recevoir n'importe qui na l'heure ya mosala, moto aswanaka ndako, yo masolo, c'est ça. Alors jeune homme, le boulot, les promotions, tout et tout là, ça va? Ça évolue? Mabele. Si, ma frère. Natindi wana natindi mabele, s'il te plaît. Natindi wana natindi mabele. Elingi okoma nini? Natindi yo sala boye mabele, sala boye mabele. Nabala yo, nabala mabele. Hein? Kende zwa bilamba na pressing minute otindi mabele. Pourtant, oyebi eke bapesa bongo te. Donc ozotinda masusu te ekomi eloko nini? Aso olingi libala te, oyebisi nga olingi libala te. Chacun pour Excusez-moi, monsieur. Non. Ça veut dire quoi comme ça, jeune homme? Je vous ai demandé pardon, Nabanzi Koki, bon, ne me demandez pas trop. Ah bon? Oui, mais changer place, hein. Quand tu es chez Zwa lok, pangusa, ba mayi wana esopani. Tu sais que ça va te coûter Mabele. cher. Tu me le payes. Mabele. Yaka na lok. Eloko nini bomengo yebisanga eloko nini? Hein? Donc nakotinda osu te, natinda mabele. Finalement eza eloko nini? Oh. Ça se saura. Tu sais que tu vas me le payer. Monsieur, naza na discours moko kosala na yo te. Faites comme vous voulez, faites ce que vous faites déjà. Ne cherchez pas à m'énerver davantage. Na problème moko te na yo. Vraiment, oubliez que je suis là. Sanoki lata bilamba tozobima. Kasi nayebi soki nakokende na depot te. Ça va, tinda mabele na depot. Pour une fois, je te risque mabele akende osala mosala à ta place. Tinda akende na depot, yo tozobima to na rendez-vous moko chez Anali. Mabele akokoka mosala wana te. Oyebi sukali eyaki, farine eyaki na depot kuna. Akokoka yango ndenge alinga kokoka misala nyonso ozotinda ye. Sanoki, Sanoki. T'as pas de temps à perdre. Alors, monsieur Mayen. Oui, monsieur le PDG. Le collègue Matula Mpaka. Toujours dans les dollars? Toujours dans les affaires. Ye alemba te, hein? Ah bon, mikolo so osala affaire te, bato balia ndenge nini awa? Faut toujours dans les affaires. Extra morose, c'est vrai. Mais problème na nga. Problème kaka wana ye oyebisa nga. Oyo ya bomengo. Kaka yango. Cousine wana ko mère ba moyen. Ozo tenir. Oh. Mais nde soki tokolaki nde na quartier te. Oui. Alors maintenant je récupère la situation. Je la prends. Ah mais dis donc. Yo soki atia Position na ye eza ndenge nini? Bosi bosoli na ye. Position na ye eza ok déjà etikali yo mpe opesa mwa appui. Ozo comprendre? Pas mona eza sérieux. Oyebi petit wana? Hein? Oui. Mais petit wana bobengo bafusaka combien d'années? Petit wana oyebi aza nanu jeune, aza nanu cadre, nanu avivre nanu ba moment na ye te. Jeunesse na ye Jeunesse na te. vivre yango te. Abandi mosala kala te. C'est un petit aventurier. Oui, aventurier parce que nous l'avons vécu là chez toi. Mais nayebisi yo ntango oya kopusana moke, oyebi combien de femmes azalaka na carnet wana? La voiture oyo epesa ye wana 4, 3 derrière, une devant. Hein? Oh. Mais putain osaka na vie te. Aosala ambiance na vie na ye. Hein? Alors, nayebi te soki ao. Et puis tu sais ce qu'il raconte quelquefois là? Omero wana nabomaka kaka lelo na nga te. So nazwi ba moyen na ngai si moko na kodeside kaka nazwi momi na ngai ya age na ngai ya bu pia. Mama na tokoli na ye boye. Omoni te décalage d'âge kozala. Surtout que bomengo aboti na ye mwana te. Bon, en plus à 100% na âge par rapport na ye. Oui. Oyebi biso mibale tonuna esika moko na ye, sikoyo petit wana aza na mobesu, ye anuni, ako continuer kozala na ye susu? Non. Alors ako fatigue non, ekoki sikoyo atiki ye. Ozo comprendre? Ce petit était là-bas, ekoki pe koko. Vraiment soko nayebi te soko ozo ko encadrer. Oyebi ce qu'il raconte sur toi? Sur moi? Oh. Non mais il parle bien de moi. Tu sais comment il Ils ont propulsé Noki Noki, tout ça dans la grade. Mais tu sais que bato mosusu azalaka reconnaissant te. C'est un petit qui n'est pas reconnaissant. Tala aventure na ye ndenge osala. Tu sais comment il t'appelle? Ce PDG là parachuté, on ne sait par qui. Moi parachuté? Abi d'ailleurs, écoute, est-ce que omérita kozala PDG? Donc ba relation na bino soki ya niveau nini, yango nde ekomi PDG? Comment? Oh. Je sais pas, il y a combien de licenciés dans ta société ici? Je sais pas, on dirait qu'il est le seul licencié dans cette société. Non. Oh. Naza na ba licenciés. Mais ndenge ambataka pe mon c'est comme peut-être kaka ye moto a Naza unique. Oui. Que c'est le seul. Dis, je vais parer à cet affront. On a bien essayé. Aza aventurier, mon cher. Tu sais encore, à propos, si je vais te dire quelque chose. Oyebi, asali nga affront moko bizarre. Ouais. Na ndako nakota bomengo na kati ya ndako na ye. Ok, mon cher, et pas bomengo ko, pas mere. Oui, comme tu y tiens, ok, okomi. Oh. Et alors? Nde biso yango benge kala Ninette. Je récupère Ninette. Et la Wana, mon cher, asengi mai na mwasi na ye. Non, mais mai na ye asopeli ngai mais. Asopeli nga mai na chemise nalataki mon chéri poli nyonso. Je suis en train de te voir comment tu es trempé ozongaki ndenge nini. Et puis j'ai dit, je me suis contenu. Elezobaki no, tu sais, ndenge tokoyeli tobundaka mpo na basi te, toswanaka mpo na basi te. J'ai laissé tomber. Oui, mais je lui ai dit que tu me paieras ça cher. Et il va payer ça cher ici, devant toi, tu vas voir. Qui? Le maï et moi parachuté. Oui. Parachuté, donc tu ne pouvais pas, tu ne méritais pas ce poste-là. Allô? Elombe? Le PDG lui-même. Yaka na bureau. Comment? Moi parachuté. Oh, tika. Bonsoir, comme Jeter de l'eau à un ami. Est-ce qu'il y a d'abord? Il le sait. Il le sait. C'est un petit aventure, Il va me payer ça. Ça, l'aventure, ça n'est pas pour te dire que c'est un petit qui n'est pas. Non, mais il est ingrat. Il est ingrat. Oh. Il est ingrat, c'est le mot qu'il faut dire. Voiture, no, yosombeli wana. Yo yebi ndenge atambola na. Tout le temps, il y en a dedans. Me voici, PDG. C'est tout? Oui, j'avais un petit service, je voulais mettre de l'ordre. Oui, nazo téléphoné hier, yo, tout à l'heure, mais on dirait le téléphone était occupé. Toujours pris dans le téléphone, à l'extérieur, avec les gens d'autres personnes. Non, peut-être qu'il y a eu des parasites. Excusez-moi. Nalobi, hein. Je vous écoute, PDG. Pourquoi tu es têtu comme un bouc? Tu entres dans le bureau, omoni PDG azali na mompaya oyo yo oyebi, tu ne dis pas bonjour. C'est quelle ingratitude, ça? Mon garçon, voilà, tu peux lire. Monsieur Soukari, objet. Promotion. Promotion. J'annule ta promotion. Voilà. Okopesa ngai explication écrite pour avoir refusé kokende na bourse oyo ngai napesi yo, oyo olukaki. Par écrit. Deuxièmement, fournis-moi les explications par écrit. Okomi kokotisa bana basi mingi na kati ya voiture na yo. Chaque fois que tu es en promenade, tu es à côté de jeunes filles. Troisièmement, je ne te comprends plus rien, là, vraiment plus rien. Une personne oyo yo oyebi qui vient de rendre visite à ma cousine Bomengo, maman ba moyen, osopeli ye mai, tu ne t'es même pas excusé. Et c'est pas n'importe qui. C'est un homme respectable. PDG, naza surpris na bapropos nyonso olobi wana, nayoki yango. Mais je ne trouve aucun grief administratif na nyonso olobi. Le problème na monsieur ici présent dans votre bureau, c'est un problème purement privé. Bon, nasopelaki mai et je lui ai demandé pardon. En tout cas, namoni problème. Tout à fait privé. Ce monsieur, oyebi ye bien, aza bokilo na yo. C'est un homme respectable. Monsieur Koudi, c'est un directeur dans une autre société. Oyebi ye très bien, ozobenga ye monsieur, m'excuse osengaki ye kuna. Comme ça. Mon garçon, dès maintenant, avant que je ne sorte, yela ngai bafungola ya voiture ya compagnie. ici. Avant nabima. Et je veux avoir toutes ces lettres, toutes ces demandes d'explication avant ngai nabima. Et j'ai dit. PDG, c'est un problème mosusu oyebisi nga, mais jusque là Il n'y a pas de main PDG. Voilà donc les griefs. Nawuti koyebisa yo yango. La voiture avec les filles dans les voitures. Refus ya voyage et ainsi de suite. Ça c'est administratif, non? N'est-ce pas? J'ai dit, sortez de mon bureau. Moyen. N'est-ce pas? Ah oui, il faut corriger. C'est nous les détenteurs du pouvoir. Tout à fait, jusqu'à Il faut corriger les petites erreurs partout où il y en a. Ce ne sont même pas des erreurs, ça c'est des fautes graves. Des fautes graves. Heureusement que tu l'as épargné. Oui. Ta place abengelaki yo parachuté. Nakoyebisa ye yango. Komona pasi te, lere oya kotika bafungola akondima. Ne vous en faites pas. Bon alors. Bon, c'est quoi le problème ya Bomengo? Non, je vais faire un effort. Je ferai tout. Parce que nous sommes de la même promotion, il faut tout balayer entre nous. Dis donc. Hein? Surtout que vous avez vécu ensemble la jeunesse. Alors, je ferai tout. Hein? J'ai confiance. Hein? Il faut avoir confiance. Bomengo. Hein? Ça a déjà évolué. N'est-ce pas? Ouais. Moi, on n'a pas été le polo, il y a un problème. On sera quitte bientôt. Parrainage, on a que c'est sérieux, que c'est pas de l'aventure, quoi, c'est dans le sens. Bon, alors, je t'offre quelque chose, un dîner, un repas dans Kinmazière. Il n'y a pas de problème. Une bonne petite terrasse. Ouais, surtout que nous, on est dans des situations où on ne prépare plus seul. Ah oui, je me rappelle, elle est déjà partie. D'accord, tu m'attends un peu, je signe un dernier Ça va, document. ça va, y a pas de problème. Comme ça, on part. Ouais. Tu n'as rien dans ton frigo, là? J'ai juste l'ambiance totale, mais je préfère tout que nous ayons kuna. Tiens. Yaya, eh? Nasili sisi. Mpona kalulu. Kalulu yango moke boye. Mbisi ezalaki moke, ngai natikaki matembele mosusu. Eh, Kiramo. Oui. Oh. Bon, je réponds, je réponds. Nazopesa mbote ozokipanga te. Problème. Problème ya te. Yoka sitoli kaka lokola semeki ayebi. Nana soki nolia te. Tokete mabele azobenga biso table eza prête. Bolia na bino. Eza. Olia te. Longola sani. Yo moto outi mosala kaka bongo ndenge nini? Okamata sani wana azongisa yango na nsima. Oh yaya, mbongo boye ndenge nakolia na nde mosusu aza na mwa problème ozo. Toye so omoni moto aza na nzala babondelaka ye ndenge wana. Kasi akolia kaka te, bongo alobi akolia te, akolia kaka. Boni bato mosusu na bandako bazoluka biloko ya kolia bazomona yango te. Kobondelaka boye ti mokolo nini? Akolia, akolia yaya. Ah, te. Kobondela boye ti mokolo nini? Makambo eza moke yango boye sango monene. Soka makambo, soka makambo lokola yo boyi kolongola sana yango kolongola yango sikoyo. Ata bebe olanda yango, naboti nde mwana na ndako, nga mpe nabota te mpo nabondelaka. Nayebi ndenge baninga basi oyo babota babondelaka bana te. Nabondelaka kaka. Mabala yango ya bana mike mpenza ntina te. Yaya okomi wapi? Nakoma wapi te? Oh, mwa likambo moke kaka yango nakomi Eh, ebele ebele. nalingi mpe nabandela boni mpe yo mpe okota makambo na ngai te. Soki okoti yango so mpe bobimi bino nyonso, naza mpe na ntina ya ye te. Oyoki? Nalingi nabandela mpe vie na ngai te. Navanda ata na mobali oyo tokokani ne age, nakanisi ekozala bien. Nabanda mpe kobondela ngai. Libala mobaba na bobanda kaka kobondela na kobondela, okosala boye boye te, okosala boye boye te. Nakozwa eloko nini yango? Banda tobandi nazozwa nini? Ngai nde nazosala ba depense. Mbongo nalami nango biloko, mbongo na ngai moko te. Lia na Ya ye. appétit esili kaka. So akokende akei na ye, akoki koluka oyo age na ye. Chérie. Ah, tika ngai. Ah, tino obenga nga chérie. Le mosusu ocomprendre nga te okokanisaki na problème na ndako. Na ocomprendre eloko nini yango? Na ocomprendre eloko nini? Kobondela na kobondela bando yaki bazoloba no mbota pamba kutu na pesa ozo répondre te. Bazoloba no ya kolia osala fier. Biloko ya boye okuta ngo na ndako nini suna kisasa oyo. Boniko? Omona sanza te ndenge akoma? Kaka mpona kozanga biloko ya kolia te. Semeki vanda mpe olia kaka te. Zala nanu calme. Problème na nango eza problème ya ndako te. Na problème na yo te ni na semeki na ngai. Problème na nango na mosala. Nakutana PDG, bon tozali na likambo moko te, antecedent moko te. Mais langage à tenir nga na comprendre yango te. Makambo mingi alobi na ngai nasopelaki motu mai na ndako, ba problème eza. Wana kutu soki alobi yango aza na raison mpenza. Likambo wana osalaki ezali osalaki yango na nko. Vieux Maye wana aza motu pamba pamba te hein. Oyoki? Vieux Maye aza motu monene. Okosakana ne ndenge wana te. Nazali kotala na miso mokolo wana mpe natikali kopekisa yo awa obandi kotombokela ngai lisusu. Likambo osalaki wana omonaki yango bien? Wana eza kosambwisa yaya na ngai. Boni ko? Vieux Maye wana bayebani na PDG. Boye okende kosambwisa PDG ndenge wana mpo na nini? Po amona kaka ke te mwana wana aza nanu mwana moke. Oza mpe mwana moke ya solo na makanisi na yo. Ngai nakanisaki okokola, nzokande makanisi no ezozonga kutu bebe lisusu koleka. Malamu basala yo ndenge wana. Ye moto aza na pasi, ozobakisela ye kaka pasi, naloba pe. Nabakisa te lokola boni? Nabakisa te, ngai nabakiseli ye na nini? Hein? Ye moto abandi yango te? Semeki, mabe nini ngai nasali wana? Ezala na ndako, ezala na mosala, soki motali problème wana bien ti esika tokomi lelo, mabe nini nasali? Hum? Donc osopelaki mutu mayi, omoni mabe te? Mpo na yo omoni mabe te? Mais ekokoma na mosala te, bapesela nga ba sanctions administratives oyo nabandi kozwa. Ba sanctions wana bapesi yo kutu, soki balongoli yo na mosala, malamu kutu olongwa ata kolongwa, o souffrir, oyeba ndenge nini balukaka mosala. Ngai nakolukela yo lisusu te. Oyoki? Okobandela vie na yo oyo ya yo moko, okende koluka mosala ndenge baninga bazotelengana. Boni basilisaki na universite bazosala te? Bakomi ba taximan, bakomi kosukola ba voitures na balabala. Batangaka te? Soki bazangaka nde bato oyo bakoki kotia bango na bisika ya misala. Yo ozwaki ya yo chance ya ngai, moto na yo ya mosala oyo ozwaki na mokili, napesa yo bolingo na ngai, napesa yo mbongo lisusu na mosala na makambo nionso. Sima na yango banomona ngai zoba. Okobandela yango mbala oyo. Oyeba pasi nini balukaka mosala. Awa pe okofanda lisusu te. PDG a annule promotion na nga, abotoli nga contact ya voiture, naye makolo, heureusement un ami akuti nga naozela taxi. Comme tout le monde a embarque ngai na. Eh, kasi voiture wana bapesaka mpo na bana mike te. Kende kozwa su ba jeune fille wana obimaka na bango, bongo botambola bien na voiture wana, bokende ambiance. Bokende Nsele, bokende Maluku, bokende nzela Bas Zaïre. Kende lisusu. Kotomboka te. Bandela nde. Tina siko biloko nalia na. Okolia lisusu te. Na otia su sani te, okolia su. Kende koluka yango epai ya bana mike. Non, tia nalia, naboyaki te quoi, naboyaki te. Ezalaki nde ba problème nazalaki nango yango moto esalaki. Nalobi ke okolia te. Tika likabu. Bonjour. Bonjour. Soyez les bienvenus. Ça va? Soyez bienvenus, maman. Merci. Sango bon. Bien. Mais yo, tika moto nzoko le comment? Nazali awa sur Depuis quand? Akil Mazier, ça fait bientôt 4 mois. Ah bon? Moto yo sur place est impeccable. Toza na ordre. C'est vrai. Mais ça c'est bon. Merci. Il y a vraiment de l'ordre ici. Ok. Oyebi ye? Eh, tukutana ye na Gbado na motel Mseke. Ah, ah, maye biso bato komela nzela moko te. Ok. Merci beaucoup. Elakisa na change mingi. Te, au contraire, on dirait ozongisi yango sur 20 ans likolo. Po bato bazoloba na nga ko na ye munene boye na mabe te. Oyo deya nzoto ya moto. Eh. Kema ye. Nzoto ya mwana mwasi fe mwana na yango. Eh. Eh, epe yaka moi mwana kasi. Kasi yango. Yaka mama lichombe moko. Merci madame. Oh, à toi. Oyebi ke moto ya liboso namonaki wana nazalaki kondima te so nakanisi kaka bomwana. C'est vrai, hein? Eh. Bon appétit. Merci. Lamba, hein? Oyebi bolingo oyebi petit wana ozo vivre na wana hmm? Zema ekobengaka epesi te aza mobali nayebisa ko mwana mobali azalaka moke te mobali azalaka mobali mwana moke par rapport na nga asali yo lisusu nini mais olekisi oleur te hmm? Yo kasi mpenza petit wana alingi yo bongo alinga nga te asalela nga zuwa e mikolo nini azosalela nga zuwa moyen te petit wana alingi yo mpona bainteret omoni lokola ozwili ye mosala ozwi ye bamoyen oassiste ye ni baklasse yango wana ezofandela yo mais zala sur ke momosu azwa mwana mwasi ya h na ye c'est fini hein? Ah. Bien, mais oza sûr? Eh. Omoni ndambe aventure aseki epa na nga te. Talaka aventure wana aseki ndambe epa na nga. C'est pour dire que moto mwasi ya age na ye yo oza lisusu te. Ozo comprendre? Et puis ata azwi mwasi ya age na ye te. Ozomona? Yo osokoli te par rapport na ye. Eh, nayebi. Ntango aya apusani mwa moke yo osili mpena complètement. Ye aza nanu. Eyo kanisa olinga so vana oyo biso mibale tozokenda biso ndenge moko tokoka konuna mwa ndenge moko toza biso à l'aise to nani akokota makambo na biso. Kasi ngai nasi nandimaki makambo wana nyonso te. Yo nde mpe omoni makambo nde nayebisaki yo mpo na makambo ya divorce wana. Soki nalobi kaka makambo ya divorce kaka mbala moko boye, ekozala mabe te vraiment ye. Oza besoin ya decision. Hmm? Soki odivorce se eloko nini? Babango na parke. Hmm? Parce que ngai na biso ke ngai nako vivre te. Petit wana yaka, ngai mpe nayaka. Non, je peux pas accepter ça. Et puis libala tokutana na coin moko boye tobombanaka, c'est plus mon âge ça. Hmm? Aki navanda coin moko boye, nabi oh bon euh, bomengo zela ngai tout ça. Non, non. Ngai faut tovanda na yo à l'aise, je suis à l'aise nazolia oservi nga tozolia ensemble biso tozolia bo mais mpe ya ndako na yo. Te mais oyebi nga nazobanga na nga kaka le mosusu osala boye mpo na vengeance kaka mpo na makambo oyo elekaki epai na yo. Makambo wana si nabosana yango eske mwana kopona motema c'est une aventure ça arrive au vivant. Mais eza bongo te. Non, ça c'est oubliez ça na sita tourna page déjà oyo ezali nazobandela vie na nga mosusu. Ebongo kasi mpo na projet sikoyo yo mpenza ndenge toza awa mpenza yo projet nini mpenza oza nango mpo na ngai? Projet mwasi mobali ezalaka nini? Projet mwasi ya mobali na mobali ezalaka nini? Kasi yo moto okolobela yango baprojet oyo oza nango te bongo mais soki oniokola nga boye okoma ndeko loba nanu. Oyebi ko libala oyo ezalaka ya garba, oyebi libala ya garba? Mpenza te hein? Oyo babaka zela liboso noka sango na yo, yo mpo oyoka oyo ya ngai. Ah. Ah, mais mpo na ngai libala. Yo nayebi na baterme na nzela. Mais ngai na yo to récupérer libala bomona. Nga aza na problème te hein. Nakotala soki ndenge nini nakoki kosala mpona kosala divorce. Kowumisa te mami, kowumisa te, soki ozowumisa wana nga nako decourager na tiki yo. Otika nga mpona omoni sikoyo makambo notika nga so mpo ya nini? Mais ozowumisa nga mpo ya nini? Ekowumisa. Nakoumela te, nga moko nayebi. Lokola osi olobi na nga boye, nga moko nayebi eloko nini nakosala. Petit wana yo moto osupportaka ye, soki oboyi ye osala eloko nini? Okonze hier omona pasi te, ye osala nini? Ye ta supportaka yo. Olingi otikela nga mwa temps hein? Est ce que ndako wana ya ye? Ye azweli ya mosala eza yo te? Ngai. Et alors? Bongo soki eza neti yaka yo azwaki na mosala, bongo soki oloboyi ye sikoyo alongwe na mosala, mais non, c'est lui qui va regretter. En tout cas, ngai il faut que l'expéditif hein. Mange ma chérie. Ça va, nasi nandimi kaka. Nandimi tokotala soki ndenge nini ngai nakoki kolobela ye ke tokabwana, soki ndenge nakoki kosenga divorce. Tikela nga temps ya mingi mpe te, ya moke kaka. En tout cas, eleka te. So elingi nga na changer na position. Nde okomi sembe sembe boye. Bongo etoile asimbaka ba charme oyo ngai moko. Kasi na bomoi oboyaki yango te. Alors, comment va monsieur Carlos? Mais il se porte bien. Il venait de fêter ses 10 ans à la société, à la maison, ah, quoi. Rappelez-moi, gars. Oui. A fêté 10 ans à Mingolo, gars. Moi, je l'ai vu en 83. 80, non. 93. 93. Mikolo. Non. Il a gonflé, quoi, va pomper, go pomper. Mais sa femme est toujours étudiante. Enfin, Ah, bon. elle termine à l'ISTI. Hein. Ah, à l'ISTI, ça, la relation publique, je crois, quelque chose comme ça. Mais vous aussi, vous avez une nièce qui étudie là-bas. Il doit faire son stage, c'est où encore? C'est très Zaïre. C'est qui ça? Ah, Rose? Oui. Mais elle fait le spicage déjà. Ah bon? Ouais. Ah, c'est bien. Ouais. Elle a évolué, elle a pris une option. Hein? Ah, ça c'est bien, c'est bien. Et alors? Ouais. Toujours dans le célibat? Enfin, du moins pour l'instant. Ah. Je suis en train de décider. Chez toi, ça va pour Lingo? Ça va, ça va, ça va. Toujours à la pointe. Ça va. Mais hier encore, elle me faisait rire. Avec sa brique, Papa Ndoussi, alors il va foutre un dollar. Oh. Mais oui, bah, dollar, même les écoles. Mais c'est ce que Papa Ndoussi, ce qui est dollar, il y a comme ça. Kasi, comme kaka makambo mikolo yo. Non. Tu vas, mais c'est Ndoussi là où on a. Azoki na moi l'école, on 150 dollars, 100 dollars, alors que son salaire est de 32 000. Il va finalement, payer quand? Toutes les écoles sont devenues privées. C'est pas possible. Toutes les écoles sont dollarisées. Vraiment. Ça, c'est le mot, quoi. Voilà. Alors, notre fille, elle va bien? Oui, il y a une légère évolution, hein. Mindondo. Oui. Oui, ça va. Les hommes attendent, ok, hein. Changement, ils ont, mais pas tout à fait, quoi. Là, espérons que ça ira. Ouais, ça va, les dieux sont en train d'agir. Oh là là. Alors, tu voulais parler, de me poser la question l'autre fois, là, ceux qui ont changé de position dans la première. Maman Nzele. Ah non, celle-là, c'est fini pour elle en tout cas. Ah. Ouais. Alors, on sera obligé de modifier le dossier à l'administration là-bas chez moi. Ah oui, mais je Oui, m'en tu vas. vais mettre celui-ci. Non. Ah oui. Ça, c'est un autre cas. C'est un cas qui est encore à l'étude. Toi, tu as la on a. Oui, na âge, na yo que nous allons célibataires. Oui, mais justement, c'est embarrassant, mais Chez nous, on n'a pas de directeur célibataire. Tout le monde est responsable à une femme. Mais je suis toujours responsable. Je suis encore responsable. Mais vous savez, la femme, c'est un élément d'équilibre aussi, monsieur. Oui, mais il faut, ça ne veut pas dire que le roi, c'est un élément d'équilibre, soit ça les gaffe, vraiment, c'est rien. Mais gaffe, à tout péché miséricorde. Il faut savoir pardonner. Oui, le pardon, c'est un petit mot, mais C'est grand. quelque chose, hein, c'est grand devant Dieu. Il faut savoir pardonner, monsieur. Je sais, mais pour l'instant... Bon, maintenant, pour la santé de la fille, qu'est-ce que vraiment tu dis? Mais, santé ya fille, c'est sa maman qui a fait ça. Non? So, oui, maman, on a été maman, les a posés. Mais bien sûr qu'ils ont évolué déjà. Ils ont évolué et tâtent de parler, et tentent de parler, parler un peu, mais aux hommes, on a. Par exemple, nous avons la militaire, hein. Une certaine incohérence. Mais, incohérence, voilà. Mais ça va, ça promet. Tu sais qu'il y en a qui n'ont pas pour Nakende kosalisa na poto. Allez. Ouais. Mais dis ça, c'est un quartier résidentiel, tu vas vendre ça combien? Ah. Enfin, moi j'ai besoin de 15 000, de 15 000 $. Kuna namema ye na poto bakosalisa ye. 15 000 $. Ah. Mais c'est pas que je vais vendre la parcelle à 15 000 $. Donc tout ça, bafrais, bavoyage, baséjour, et puis moto akoprendre ye en charge ya kovanda kuna, tout ça là, ça me coûte 15 000 $. Ah bon, chez nous là, c'est toi les financiers. Hein? Vous savez, maintenant, nous vivons grâce aux régions. Nous, on ne produit presque plus rien ici. C'est ça, connaissant les cas, yango nomoni ngai nazomona koya na mettre ka parcelle na ngai en attendant mosusu wana. Tu restes locataire. En attendant nasisa mosusu wana, je mets un peu à côté une partie, nasisa mosusu wana evandaka kuna. Moi, je peux juste vraiment t'aider pour le visa. Pour le visa, ça va, on peut chercher quelques dollars. Là encore, c'est des dollars chez le blanc. Oh. Mais Pour le visa, il n'y a pas de problème. Hein. Pour le visa, il n'y a pas de problème. Là, on pourra t'aider même. Ah, là, là, là. Oh, yo! Yo! Ça, c'est Nalela mutu! Eh! Yo! C'est qui ça? Mutu ayesala te bakendeko. Oh! Babeta ye babenga musei te. Mais ça évolue, omoni eza koyokana te dans le temps so azo, mais maintenant makambo eza koyokana, bien qu'incohérence eyali, mais makambo ezoyokana. Voilà ce qui me fait plaisir. Donc alors, dans ce cas, je ne vais pas plus ma parcelle. Qu'est-ce qu'il demande là? Nzala fini mutu te. Ah, il a faim. Ah, il doit avoir faim. Ouh, comme je suis content. Nzala te. Oh, Dieu soit loué là. Afini nzala moke moke maboko te. Ah, Bizeti. Bizeti. Cette fille est partie où? Bon, yoka ndeko no nazosenga biloko kolia. Naochauffele papa, nao. Tila ye. Là, depuis na yaka awa, c'est la première fois que je l'entends parler. Non, ça fait trois fois. Mais dans la wana, et puis moi, akomi kolia mwa mingi. Et puis bon, on peut vous mettre. Hein. Aza komeka koloba, donc incohérence kaka. Mais maintenant, moi, bamo ekomi audible, ekomi kolokana. C'est ça. Je te disais l'autre fois que nous avons quand même de bons médecins ici. Oui. Nous avons de très bons médecins ici. Non, moi j'ai jamais refusé. Hein. Alors je crois que on suspend la vente de la parcelle. C'est fini, je ne vends plus. Moi je crois qu'il y a beaucoup d'espoir. Oui, je vois ça. Kasi PDG naki ndeko en même temps otondisika babiere te, parce que quand tu viens chez moi, je ne peux pas te laisser partir sans une bière. Natindi ezoya. D'accord. Naza biere te na ndako. Donc nakende mona nani Wolf bien Vanderborg Fatine le conteneur. Ah là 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 là. Bien, mais c'est pas grave. Problème ezali awa, tozali na famille. Je suis le grand frère ya yo na ya mabele. Ce problème ya ami na ngai Mayen, c'est ça eloko ememi ngai awa, surtout yango wana. Ofungola nga motema. Yaka likambo maye zanga ta songo na maye nonga. Eh oui. Likambo maye eza nango problème te, eza nango likambo moko kutu ya kala te. Eza likambo ya kala, mais tout dépend de toi maintenant. Obi. Merci. À votre santé. Nga mpe nakanisi mingi, namoni kaka ke malamu kutu nazala na ngai na Mayen, mpo ozomona ke Mayen aza motu ya génération na ngai. Mais eloko moko nde omoni, Mayen azolingaka makambo yango ekende mbangu mbangu. Omoni ke nga mpe na mobali na ngai toumeli mingi nanu te. Omoni kokende kosenga kaka divorce mbala moko, yo moko oyeba kaka leta azalaka ndenge nini, bakoya kokanga ngai. Non. Motif mpe eza nango te. Oui, mais il faut Sikoyo na kobandela yango ndenge nini? Justement, il faut koluka motif, et motif pour divorce esalema ezalaka. Ya makasi. Kasi yo te. Nga sikoyo nazoluka motif ya makasi, nazomona na nga te. Oyebi ke ye mpe mwana mobali yango afandaka na lisusu ate mikolo banda to nasilikaki wana mikolo azofanda wa te mais ayaka kaka kotala biso. Nazoyebi soki yaya na kutu akoma kutu docile mpenza koleka kutu ndenge azalaki lere azalaki lere azalaki nanu na poste ya bien na mosala. Naloba ata poste ya bien lere wana bozwanaki nanu ba problème te na mosala. Nakobandela sikoyo ndenge nini motu mpe azoya kobondela nga mbala na mbala bongo ye azobondela sikoyo nga nalobaka ke naboyi naboyi kaka soki akofunda ngai. Akofunda te. Oyi mariage na hotel de ville eza likambo moke te hein. Bon mais. Soki ezalaki kaka ya famille boliaki mbongo bozongisi mais oyo ya l'etat eza singa na kingo te. Eza singa na kingo te oyebi faute grave oyo ekoki ko amener yo divorce esalema. Ezali delit d'adultère. Faute grave mpenza kaka yango wana. Puis petit wana ingratitude na ye nakoyebisa yo yango. Azokende obenga ngai parachute, je suis un PDG parachute. Parachute nini na? Donc awutaki soki wapi ko baloko bazwaki nga soki wapi baye kobwaka ngai na compagnie wana. Je vais lui faire voir de toutes les couleurs pendant que je suis en vie. Bon, ben, délit d'adultère, créez-moi cette situation-là. Comme ça, tobengani ye un point très eza raison monene mpenza, raison grave, motif grave pour que nga nazo comprendre te bakanga ye en flagrant délit. Oui, d'adultère, flagrant délit d'adultère. Bongo kutu ata yo moko nazoyebi soki ye akoma kutu docile, fidèle kutu donc Nayebi te ya soki mwana mobali wana azolula su basi mosusu. Ya solo te yaya. Ayaka kolela mikolo nionso awa. Bo sikoyo nakokange na nani? Surtout que voiture eza te, moyen akende na bana basi azokende bango liboso eza te. Olingi kopesa nga nde mosusu na mawa lisusu. Mabele aza wapi? Azosala nini? Mabele kasi nayebisaki yo te. Akoma kotanga. Likambo olobaki ezalaki ya solo? Eh, akoma koyekola neti mecanicien. Mecanique? Eh. Eh, azosala mosala ne bien. Mabele oh mabele azo kitisa moteur ya voiture te na ya ba camion ya minene minene wana. Alain. Eh, akamwisaki na mokolo mosusu grande sœur ayaki awa grande sœur aye awa oyo voiture na ngai voiture ebebi moyen nazonga eza te bozwila nga taxi mabele abi yani yango ebebi oyebi grande sœur akasaki eza lokuta mabele akoti akoti na se ya camionnette ya grande sœur ya solo mpenza solo eza camionnette ya grande sœur. Akoti na se akitisi moto abongisi ye alobi en tout cas félicitation mpo bana basi basalaka mosala wana mingi te ngai bikasi te Mais eza rare. Soki olingaki mabele asala eloko moko bana basi mpenza basalaka mingi te. Voilà. Eh, comme ça bato bakozala mingi na besoin na ye. Ah bon? Akosala mosala bien. En tout cas soki asisi na stage na garage auto junior. Ah bon? Oyo bato bakamwaka ye moyen te. Oui, mais... Alata bilamba na bango wana boye. Oh. Mais tant mieux. Hein. Bon, alors, dans ce cas-là... Mais ye nde mabele, omoni kaka mabele ndenge azali wana. Soki ba makambo kaka ndenge tozosolola boye, en tout cas ye te. Oh, comment? Non, il va nous servir beaucoup de mabele wana. Bonjour, PDG. Jeune homme. Chérie, bonjour. Bonjour. Toi, tu es un âne ou un bouc? Parce qu'un bouc est toujours têtu, un âne est toujours têtu. Je ne te comprends plus. Ozosala nini na ndako oyo? Qu'est-ce que tu viens faire ici? Hum? Je ne veux pas entendre yo oya lisusu awa. Kata makolo na yo na ndako oyo. Ne revois plus ma cousine. J'ai voulu faire de toi ce que je pensais, mais hélas, je m'étais trompé. Quelle ingratitude à la place. PDG, vraiment je vous demande pardon. Eh. Mon garçon mabe sur le na musala PDG yebisanga mabe nasali et puis na nayeba ko améliorer. PDG, je vous demande pardon. Mon garçon, mais awa na ndako ou bien na musala omeka kolimbisanga. Mets-toi debout, nazali Nzambe te, bafukimelaka kaka Nzambe. Mets-toi debout. Mpe nakondimela yo te parce que tu nous as juré fidélité à moi et à ma cousine. Rappelle-toi ça. Mais jamais. Osali yango. Nalingi komona yo lisusu awa te. Et pendant que je suis là, je veux te voir sortir. Je suis en causerie familiale ici. Tika ngai avec ma cousine. PDG, s'il vous plaît. Je profite de votre entretien pour tout bien recevoir le PDG. Vraiment, nasengi yo pardon. Nakondima yango te. Bima, kende. En mon absence, okoya. Et pendant que je suis là, nalingi komona yo te. Bosana ndako oyo. Sortez s'il vous plaît. Non, non, qu'il sorte. Bima nanu. Tika ngai avec ma cousine. Allez. Eloko nazala koloba na yo ya mabele, c'est pour que to utiliser mabele na cours tozo préparer. Mabele to utiliser na Oui. Ya mabele makambo nyonso nga namonaka malamu, mabele amonaka yango malamu te. Oyo nga namonaka mabe nde oyo amonaka bien. Non, mais je vais le préparer pour réussir ce coup-là. Tosala ngo ndenge wana.